la sensation d'une présence est visible. Donc, vous sentir dans le comme si Moutoumoko Bazawana. Et Tolubi, vos propos, Malobanayo, tant on vend na bande kozana bango nga ko tele nazawa pour empoisonner mutezana ngo facile nga na ko tobolo mbele nga kutu nga na sala ba aventure te so moni mutazo bimisa mama loba ya bongo plus ba parole vexatoire na bande ko oya zo fife na bango yebaka kazali posséder plus na ba démon autre ko loba mari et femme de nuit être enceinte en songe na bande ko ya basi ozolo take ozana zemi obali na note zemi yango zo ngondengeni et ozobota bana omoni mwa mwasi abali na note aboti na note mabele si ekweyi donc ekweyi pamba te parce que bamelaka yango na butu nde ekweyi yo mobala ye confiance yo aye nga na lingi na ngai yo ozamwasi kitoko na kobala yo boye tututu parfois pe aye ko se présenter na famille aye pe ko pesa quelque chose ou ko permettre et que famille va reconnaître ba ye qui est vraiment nazawana naza déjà mwasi ya donc kalate bakoya ko pesa soit près d'autres kalate bakobala nga boye nyoso wana tango esalemi en un clin d'œil makambango elali kaka boye ekufi tolobeli yango lisusu te n'en parlons. Oui, donc ba porte d'entrée eza ebele ba porte d'entrée eza ebele tokolobaka ya liboso certains films ou certaines photos pornographiques. Mbote bandeko balandi ya chaîne na biso Facile Officiel TV toujours continuer ko sala ba émission ko pesa bino ba découverte ndenge tolobaki to sala to pesi bino ba mbote belé place bozali ba bonjour selon temps émission ko kuta bino ba bonjour ba bonsoir ba shalom ba yenge pona batu nyonso o bozali partout ko continuer ko pesa biso confiance na émission na bino tolobela bonzambe yango toza awa toye lisusu tozo continuer na moko ya ba docteur oyo to bandaki na ye ba émission lelo lisusu toza na ye po te to meka lisusu ko beta ba masolo mususu ndenge e koyeba ko salama to pesi bino ba mbote belé to kosenga na sima caméra bayeba ko fongola biso po te toyeba ko mona invité na biso to beta na masolo na mko lelo to bo sante bo continuer ko s'abonner na chaîne na bino Facile Officiel TV bo partager ba émission bo liker bo commenter et que ça la biso pe bien to sengi ba fongola to mon invité na biso. Merci na bande ko balandi na yebi ke bomoni susu invité na biso ya mokola lelo to zaka kana docteur Alain Mbongo tozo continuer ko sala ba émission na ye na bosanité ko pesa yo mbote Eugène Maponda grand frère propre na Canada grand ngolo na bosanité ko pesa yo mbote Mbuta Mudiabala na mboka États-Unis papa Nzangi na mboka ya Brésil ba diaspora nyonso o bozali libanda o bozo pesa biso confiance na ba émission na biso tozo sala na émission na biso tolobela bonzambe to pesi bino ba mbote mingi partout bozali mbote docteur oui mbote to lukio lelo pote na ba émission to salaki batu pe ba meki ko komela ngai balobi to meka ko solola na bino na likambo etali ba mari de nuit na yebi ko se présenter te po batu déjà ba yebi to meka na ko beta li solo ya ba mari de nuit eza parmi ba biloko oyo ezokotisa ba trouble lelo même na ba foyer eza parmi ba biloko oyo ezokotisa ba désordre eza parmi ba biloko oyo ezosala pena mabe pa bato pe esonaka mabe alors toluki bino tomeka ko omeka nanu kotalisa biso mari de nuit tokotuna na boye basini nini oyo se présentaka pa mutu oyo aza na mari de nuit mpona bato bazolanda biso que ça soit ba mari de nuit que ça soit ba femme de nuit omeka kotalisa na bato baolanda biso basini oyo mutu soka vandi a comprendre que basini wana ngape et se présentera pe pa na ngai omeka nanu kotalisa biso mwa moke po bato bazolanda biso bayeba nanu. Oui, donc merci beaucoup. Ce qui lelo bokamwate naza docteur Alain Mbongo naibisaki bino ke naza exorciste. Donc un exorciste mutu a atelemela kamlimu mabe ko bengana yango pe ko protéger mutu aza attaqué na esprit impie. Donc jusque là nde na yi liboso na bino lelo ko expliquer yo nde kozolanda biso na mboka ozubiso na ndako na yo bisika yo zali na musala partout
dans le monde esika bozolanda biso yo ozoyoka biso yeba ke mari et femme de nous azali démon oyo azali kodétruire vie humaine ya moto plus ou moins à 90%. Donc au moins 90% ya vie ya moto eza vraiment attaqué na makambo etali mari et femme de nous. Tokokanisaka bandoki tokokanisaka banoko batata mwasi tata mwasi aza ne ndoki te noko bato aza ne ndoki te suite alekaki na ndako na yo opesaki ye bière te opesaki ye transport te mpo ozalaki na eloko akopesa ye te okomolobaka ye nde moto alekaki. Mais eloko nakoya koexplike bino mpona lelo basine oyo ezali kolakisa mutu eke azali vraiment na problème ya mari to femme de nuit basine eza à peu près ndenge moko na mwasi pe na mobali. Donc na mobali c'est-à-dire azali na femme de nuit na mwasi azali na mari de nuit oyo tolobi mobali ya mutu. Donc bilembo na yango ya liboso na mwasi kolotaka ozali kosangisa nzoto na mobali quel que soit mobali oyo vivaka na ye déjà quel que soit fiancé na yo quel que soit mutu moko oyo yebi te soki ozali komona déjà bilembo wana na bandoto na yo yebaka ke ozali déjà possédé na esprit oyo babengi mari de nuit soki oza mobali et pas mobali et femme de nuit et pas ya mwasi mari de nuit ozali kolota mobali moko boye yo ndeko mwasi olotaka mobali moko boye na semaine to na sanza ozanga kolota ete azokarese yo te azosimba yo te mais olotaki mbala ebele yebaka ke ezali déjà symptôme ezali koprésente ke azali mari de nuit epa na yo. Ozali kolota mobali na yo oyo olalaka na ye bolali ne na mbetu ke ozopase ne rapport yo kutu oza na image moko te eza ndoto mobali alamuki azotala yo mwasi kozosala mouvement ke oza na mobali aye kobouge yo olamuki ozose retrouver ke ozalaki na mobali na yo te ezalaki ndoto ezali bilembo ezali kolakisa ke vraiment mobali ya butu azali to yo mpe mobali koya komonaka bandoto wana ezali koprésente yo ke vraiment ozalaki na mwasi ya butu donc ozali possédé na esprit wana soki toye kozwa ndoto ozali kolota bazali kopesa yo cadeau na mutu oyebi te soit oyebi ye azopesa cadeau mais oza obligé ya kozwa yango soit basombeli mutuka basombeli ndako na ndenge na yo voilà ke eza lipamboli ndeko na ngai keba eza lipamboli te ezali déjà possession ya démon oyo babengi mari to femme de nuit azali kokota déjà na kati soki ozali mwasi tolobaki ke mari de nuit epai ya ndeko mobali femme de nuit et ntango nyonso ozali kolala ozali kolamuka na ntongo ozali koreve kose sentir basine oyo ezali koprésente baventre pasi douleur c'est-à-dire libumu bafatigue générale baodeur oyo ezalaka ntango mwasi ntango mobali bosisi opase rapport osentir odeur moko boye ebimaka odeur wana ozose sentir ke oza na yango mwasi olase mapeka e osentir bafatigue e bandeko mosusu oya komona batrace ya likide ntango te olamuka me olotaki oloti pe te me kolamuka na yo osentir ke pantalon epoli box olataki epoli bikini na yo epoli sine moko ezose présente ke vraiment nauti kozala na mobali dans la vie pratique donc basine oyo emonanaka oyo ezomonana vraiment ke ozali komona yango na ndeko mosusu okende kose retrouver na insatisfaction sexuelle c'est-à-dire mwasi ozali na ndako to mobali na yo azotonda lisusu te donc alingi tout le temps rapport na rapport bopase rapport na ntongo aza na posa nango na 12 alingi yango na 18 alingi yango na 20 alingi tout le temps soki obeti mwa moko ezosimba te oke na mwa mibale ezosimba te papa donc azoluka kaka tout le temps il faut continuer kosala coït kosangisa nzoto c'est-à-dire insatisfaction sexuelle to mwasi azotonda su mobali te et par là aussi bandeko mosusu bakomaka ke mobali ake mosala akomi kozwa mobali mosusu aya kolala ye na ndako na mbetu na ye mpona nini azotonda mobali na ye te donc insatisfaction sexuelle tolobi fantasme les fantasmes c'est-à-dire mwasi
ozo 500 nzoto na mobali na yo ozali na ndako mais po oyo ka sensibilité que ozo passer rapport ozo se référer na mobali ozala na kala bosi bosila na azalaka likangu na yo tango se référer nde ozo sentir sentiment eye to yo papa ozo sengisa rapport na mwasi na po yo kelingi fo kanisa likangu ozalaka de libanda le fantasme mais soko moni eloko wana ezoyela yo yeba koza procéder na esprit oyo babengi mari ou femme de nuit. Et les attouchements c'est-à-dire au côté na salle de bain sokola au tie fulufulu au sentir sensibilité moko boye au comme ko se satisfaire yo moko na savon to ndeko mwasi komita misapi to ko utilisaka autre manière ou ko sala ke oyo ka sentiment comme si ozana coït comme ozo passer rapport c'est-à-dire na mobile. Incapacité de construire une relation solide, c'est-à-dire soit une relation solide au bas donc au bandi bolingo na mwana mobali oyo bosali même pas une semaine un mois bolingo ngo ekofi oko bandi quelque part yo mobali obandi na mwana mwasi oyo boumélité mususu déjà biloko wana ezali ba symptômes zo la que vous allez posséder na esprit ba bengi mari femme de nuit et la perfection sexuelle et pas ya mwasi nzoto ya bomwasi efungwami ntango ozosangisa nzoto na mobali azali koréclame ke ozali mai parce que oza ovoile mobali azokota directement voie libre ozo se sentir ke koli na yo eza ouvert biloko wana ezali biloko oyo mari de nuit ayaka kopose na nzoto ya mwasi. Inceste c'est-à-dire bandeko oyo boza na bango famille moko boza ekolo moko boza famille moko libota moko bakomo lukoki makambo ke toza na biso mama moko te tozaka koko moko ata tobeti na biso ekorevese te soko moni bafe wana ekomi koyela yo yebaka ke ozali posséder na esprit babengi mari femme de nuit. La sensation d'une présence invisible donc ozo sentir na mbeto lali comme si mutu moko boza wana et tolobi vos propos maloba na yo tango vandi na bandeko zana bango nga kutole na zawa pona ko empoisonner mutu zana ngo facile nga na ko tobolo mbele nga kutu nga na sala ba aventure te so moni mutu azo bimisa mama loba ya bongo plus ba parole vexatoire na bandeko oya azo fife na bango yebaka ki azali posséder plus na ba démon autre azali ko loba mari et femme de nuit tolobi se sentir toujours mauvaise ozali ndeko mobali omoni moi mwasi o proposer libala aso biso ke yo moni basa kitoko te na balabala yo moni kanga nga nazana nga kitoko te kende ko luka mwasi mususu ngai te yo moni ka mwasi ko bala ne ngai babiano ya bongo soko zali ko zango na mwasi yeba ke mwasi wana azali posséder vraiment na esprit ba bengi mari et femme de nuit to e ko lobala un du mariage mwasi to mobali nga ne na za bona na balité ozo proposer libala be non nga age na nga ona ko bala te nga na balité ne na za bongana na balité kende ko luka mwasi kote mususu ngai tika ngai libre donc baso baboya na bo bala wana soko moni mwasi azo boya libala c'est-à-dire asa posséder parce que libala baboya ngote donc jusque là ça iloko moko ça c'est naturel nzamba keli muto na sensibilité déjà que muto tango abotami c'est-à-dire na moment moko boso qui déjà puberté côté lié c'est-à-dire mobali a commis préoccupation et pas naï en tant que mwasi ce qui peut avoir mobali mwasi a commis préoccupation naï donc a comme déjà na miso kolula tango amoni que faut alula ce qui peut ayé et peut s'émelier mais ce que moni mwasi a commis ko boya libala c'est-à-dire eloko wana ezali déjà mabé attachement exagéré c'est-à-dire mwana mwasi to mwana mobali avandaka na ndako noko na ndako tata mwasi na ndako mama leki na ndako ndeko moko ezo étouffé albala ndoke moy abala ezate doke moy alungo na ndako wala ezate po tata mwasi apesa ye musala moko bo asalaka ngande na tekelaka ye biloko ngande mutu na kipaka ba faire na ye sikona kende ko bala ekosimba te soit ndenga zana ayi aza paralysé soki ngana ke ko bala nani akobanda ko donc moy ezate ba biloko wana soko moni attachement est comme exagéré ezali ba symptômes o ezali ko loba ke mari et femme de nuit azali perte d'amour ou de désir pour son mari bozanda ko moko mwasi na libala na mwasi na mobali na kati ya libala ozoka sous sentiment mobali na yote ozoka sous sentiment ya mwasi na yote bozani na ndako bokomi comme si ba camarade donc oyo ozoka sous sentiment sensibilité c'est-à-dire ezali sauté donc yebaka que symptôme wana soko ozali komona wana nzoto na yo et basini wana ezali ko présenter que mari de nuit azali to femme de nuit azali
et tozali koloba jusque là tant tozokende envie de quitter son foyer moi ça za na ndako libala yo ozokanisa nini nazoza kasi nalongwa na ngai nakolongwa na ngai nake na ngai mpe boyeboye moi ça za ndako libala azoluka alongwa na ye akenda futela studio na ye nde azomona ngo malamu nga kutu nde naza boye donc jusque là eloko wana soki omoni mwasi aza na ndako ya libala mposa na ye alongwa libala délivrance esalema mpo na ye mpo aza déjà possédé na demo tobengi mardenu mpe soki omoni mobali yo kanisaka yo kaka mwasi mokenga na kobengano na ndako na ngai yo ozokanisa basi baza ebele baza na bango kitunga biloko nyonso wana ezolobama wana yebake mobali wana aza possédé vraiment na demo oyo babengi femme de nuit être enceinte en songe na bandeko ya basi ozolotaki oza na zemi obali nano te zemi yango ozwa yango ndenge nini e ozobota bana omoni mwana mwasi abali nano te aboti nano te mabele esi ekwei donc ekwei pamba te parce que bamelaka yango na butu nde ekwei yo donc jusque là ntango yango ekwei ti okoluka oya kobala déjà moye kuta eza te donc oye kozwa kaka mwa zemi mibale misato na ndako ya libala ya possibilité ya kozwa so zemi mosusu eza te mpo si obotaki déjà bana ebele obotaki déjà mosusu na monde de ténèbre na mobali ya butu oyo asanganaka na yo et jusque là toye koloba les fiançailles sont toujours interrompus sans raison valable mobali aye kofiance yo aye nga nalingi na ngai yo oza mwasi kitoko nakobala yo boyeboye tututu parfois mpe aye kose présenter na famille aye mpe kopesa quelque chose oyo ekopermettre eke famille bareconnaître bayeba ye ke vraiment ndenge naza wana naza déjà mwasi ya donc kala te bakoya kopesa soit prédote kala te bakobala nga boyeboye nyonso wana ntango esalemi en un clin d'œil makambo yango elali kaka boye ekufi tolobeli yango lisusu te n'en parlons plus et balobi des disputes ou des troubles inexplicables dans les mariages na ndako ya libala moke boswani kaka oyo aloba boye yake des antécédents oyo abimaki akendaki wenze po asali mwa minute moke aye incompréhension outi hotel kaka ndenge alati boye mobala ndimaka lisusu mwasi te donc yake des incompréhensions na ndako ya libala koswana na biloko elambami pilipili oliaka na yo ekomi naliaka pilipili te omelaka na yo mai ya moto ekomi sino mai ya malili bencompréhension moko boye badispute ekomi kokota difficulté financière au moment où un fiancé propose à venir vous épouser c'est-à-dire na moment moto moko aye kopropose yo afiance yo asalaka na ye abetaka kopi na ye mbala moko bafere na ye clock azozwa sumbongo te pour réaliser promesse oyo apprécie mais avant ya pa na yo za ine normal azana e bien za ba signe ya ba mari de oui ozalaki no bien olingi mwa nzele moko mwa mwasi olingi wana osantika kopi no ezotambola suti ozalaki moke tsombo eleli babengi yo ya kobongisela ngai minda moke babengi ya otielanga peinture moke nazoluka mutuka na somba moke est-ce que nakozwa conteneur est-ce que donc biloko wana ezosalema lisusu te epa na yo ou bien babengi yo mais esukika na nzela kilo moko ekoti na affaire na yo yebaka ke lisolo yango ezotambola mari femme de nuit si akotaki na masolo aza vraiment na kati balobi jusque là les gens vous considèrent comme un porte-malheur na famille okomi mutu moko na quartier kibweze epai donc soki olamuki na ntongo nano sokoli te liputa na kingo mwana mwasi akebeta kibwezi donc ayebi vie ya quartier mobimba ayebi na bachambre ya bandeko kuta kota te ayebi kibwezo donc alobaka nyonso ayebi mumwana mobali ndenge aza wana aza awa na RDC mpo tokutu si akoma na bapouloir ya Canada nyonso ayebi Afrique ayebi ayebi ndenge toza boye nyonso ye ayebi na salaire ya bandeko babetaka musique ayebi ya compte bancaire abatu ya ayebi que nous donner le message wa kaboya ono nini soko moni mutaza déjà na ba degré wana on le cas luka faire na ye aza possédé déjà na mari et famille nde azokumbe na distraction makasi koleka eza ba symptôme et pas de comme moi si voir des sangs en songe c'est-à-dire au lali au loti ko régler
soit le même jour au réglé ou bien journée suivante au réglé. Yebaka Jezali et les bons ont accès que ça possédé dans mari de nous. Au loti que non a oti ko réglé peut réglé. Et ça bah si nous on a été ce qu'on zali comme on a yango yebaka et osa possédé dans mari et femme de nuit. Personne ne remarque votre bonté. Moi si et bella beauté aux anayango au tia ba crayon et paille au tia plante ba kabelo nyonso sala kwana ko lata ba bilamba sexy mais bazo mona yote bazo benga yote soit ba seka ko katala ndenga lati o leki bazo katani ko seka alati mabe mais yo mo moni ko lati bien quelque part bazo ba o lati kitoko mais balinga yote ozo so pe libala te tala bana musu babotami azaka 12 ans ba wote ko violer ba c'était mususu awano 16 ans 14 ans bazo luka babala e ba kosina ba mbola mais yo komi dans la trentaine des années au komi na 40 ans ozaka epa na bino ozaka ko yenga yenga okoma ofutela ndako au jusque là libala koya mais no pose pesa approche pour nayo donc jusque là mari de nuit ayaka ko causer et biloko moko ya sensuana et ça ba symptôme moko izola kisaki mari de nuit azali donc mutu moko ta zomona bonté nayo oza mobile obeta kazo chauffer ba veste osalaka okendeke ozongaka mais moi sikutu azate ozo moi si ozo se présenter que même alinga yo moko pe posa ya moi si pesa na moto donc ça biloko moko oyo ezo permettre ya kolakisa basine que vraiment mari de nuit azali to femme de nuit azali et quelque part balobi la haine du conjoint oza na ndako na yo oyini mobali na yo soki mobali ayini yo kanda ozoseka na bandeko baza na quartier soki mobali auti musala aye okomilia onde na ndako osekaka na mobali te soki yo mobali na ndako mwasi na yo bovandaka boye te bobeta masolo me yoka ntango obimi ba jeune fille ya quartier ndenge ozosekisa bango ndenge ozosola na bango kobetana na maboko sentiment mais mwasi na yo boza kutu ata na cohésion te par rapport à bolingo soki omoni ba symptôme nyonso tozotanga wana yebaka ke ezali ba symptôme oyo ezolakisa yo dans vie pratique que vraiment naza possédé na mari ou femme de nuit oyo wana ezalaki ba symptôme oyo toyi ko présenter et pas na bino oyo ezali koloba mususu ezali mais tant ezama mukuse tokotisa nyonso te po ba symptôme mususu ezali mais parmi ya ba symptôme oyo totangi wana tango yo se retrouver na yango yebaka ke mari et femme de nuit azali kobeta yo luka biso en tant que exorciste tokosala délivrance pour na yo et démon wana akokite yo na libela matondo mingi na banzi bozali partout bozolanda biso na bokebi totikeli docteur tant aloba apesa basine oyo bozana bandako bozolanda partout bozali omoni ke biloko docteur atangi yo pe o se retrouver na kati numéro ezali wana na suka pe docteur apesa numéro na ye boluka ye boye bandenge nini ozwa délivrance po eza mabenga kuna yoki biloko docteur lobi ezosalanga déjà somo na bosani te bozolanda biso abe pro image abe pro image balobi lingala facile mbuta mbumba na Afrique du Sud bana bilaka nyonso bana ya ntimu Congo tuzolana balobi kukiele nde balobi kukiele tokotanga kukiele tokocomprendre nyonso eza na kati ya kukiele bana bilaka na Afrique du Sud bana bilaka na Italie bana bilaka na États-Unis bana bilaka na Canada partout bozali émission na bino yango bo partager bo s'abonner mikolezo ya tolobela kukiele mikolezo ya tolobela kukiele to beta masola kukiele docteur Alain Mbongo uti kotanga basini nyonso batu bazali balandi pe balandi na bokebi nyonso alors na basini nyonso tangi so ba porte o ekotisaka ke mutu azalaki ne normal akomi na problème ba mari de nous ou des femmes de nuit soit batu babotamaka déjà aza déjà na femme de nuit to mari de nuit to eyaka kozwa batu na kimokolo to bakoze eza nini oyo esalaki non batu bakoma na kawana ya bamari de nuit. Oui, donc porte d'entrée eza ebele porte d'entrée eza ebele tokolobaka ya liboso certains films ou certaines photos pornographiques. Donc photos pornographiques. Oui.
nde bato batala bafoto tozolinga mingi sexy na lelo. Voilà. Et donc yango nde ye donc somo na téléphone na yo ozwi baporno otie yo oza wana yo moko bawana baza couple bazosepela na bango yo ovandi ozotalaka bango ntango oyoki posa ya un démon ange diabolique aza côté gauche na yo amoni ke yo oza vraiment na posa nango il faut organiser ya kopesa yo une femme de nuit en tant que mobali oyo akoki kosatisfaire yo soit ya koexpose yo na babiloko tolobaki wana bakarese babiloko ebele tu biloko moko se karese yo moko moi c'est comme mitiamisa pipo yoki sentiment ndenge bango bazosala ngo ndenge omoni na baimage wana bafoto et tolobi côté mosusu dispute dans les couples oza na kati ya bolingo na bino na libala na fiançailles na bino ntango nyonso soki bokutani bobande malamu mais mpo bosilisaka na discussion ntango bozosilisaka na ba gauche droite bosilisaka kaka na lisolo na bino esilaka na badiscussion koswana mari de nuit aya kokota mpo ntango bino bosezo se séparé ye aya kotimbala moko na kati tolobi exposer les parties intimes de votre corps ozwi mabele o exposer nasre merci beaucoup ntango yo ozwi mabele otie libanda ntango ozotambola ozoteka yango bato frère Patrice alobaki ozoteka yango combien jusque là ntango yo otie yango libanda batuna yo ozoteka yango combien donc ntango yo otie mabele no libanda olati jipe ya mokuse bakwisi libanda olati elamba oyo edessine au moins bomoto na yo libanda donc au moins oza exposé libanda oyo ezosalaka mobali oyo azomona yo mwasi azomona vraiment ke oye oyo mpenza aza na ye demini au moins aza motakala yebaka ke ezopousse déjà moto na kolula yo mpe soki moto wana aza na baforce magique comme si un sorcier akoya déjà kota na nzoto na yo kobanda koya kolala yo na butu sans toutefois avali na yo eza parce que alulaki mabele na yo mpo mobali wana alulaka mabele parce que mobali nyonso aza na partie préférée oyo asepela na mwasi amonaki mabele na yo ndenge oza amonaki baseno ndenge dessiné amonaki ndenge ozali kodenda masoko na yo olati kaleso te olati jipe moko eza donc ezo exposé openza libanda olati bilamba do bateni oyo eza ko exposé plus ba partie intime ya nzoto ya mutu tango olati yango et que partout ozoleka place mibali bazali soki baza 4 baza 5 mobali nyonso azotala yo azolula yo na ndenge na ye aloba te ye akolula yo na ndenge na ye o musa koloba moi moso azotambola kitoko o musa koloba moi moso plein de azana ya propre azana tentire kitoko zunga sepeka na sima na ye comme ça sima na ye vraiment basene ezodenda ndaki yo zotambola bato bamono déjà bazomona yo na ba idée mutu na idée na ye so raisonner trajectoire otambola 1 km otambola ki 500 mètres oza na kati ya wenze okutana combien de personnes okendaki na fête oza na kati ya plage oza na kati ya place oyo ovandi ozokende wana combien de personnes okutani na mituka oyo omoni bato bazoleka na mituka awa 4 personnes baza kuna mituka nyonso ezoleka bato to ndenge ezokende ndaka wana bazotalaka ye okoti na kati ya magasin partout ozokende bazomona bateni wana eyaka kokotisa na ndenge basi bakoma olata lelo trop sexy donc azotambola nzoto nyonso emona yango nde biloko ezokotisa plus ba mari et femme de nuit donc epa mobali mpe olati kilote moko olataki biteni moko ezosala na sengle obimaki ovandi na kilote kaka oza wana donc oexpose soit beauté na yoka ndenge ozochauffe wana olataki ntango ozobima yo moko ozomona na mpena kete bayebi ke oyo aza mobali basi mpe balulaka mibali ka ndenge avanda azotala ndenge olataki azotala ndenge ozali kosepointe donc c'est-à-dire nyonso wana ezali babiloko ya kobenda mari de nuit par rapport ya nini les dotes non bien couvertes c'est-à-dire bazoya kobala yo basengi dote oyo basengi wana sikoyo yo place ozali en tant que mobali oza kobala balobi te ndenge eza wana bakataki dika azenga na opesaka moko balobi te oleke to froisse mwana na biso tondimaka kende mais tozwaka nini mitema mosusu place evande wana bakangi mpe baye kokotisa demo ya mari de nuit epa mwana mwasi oyo esali ke makambo esimbi te
et moi na mobali moi c'est ça wana fallait qu'il y a bala jusque là na côté ya famille ba proposer qui famille moko boy était kuna te ngai koto et moi on appelle déjà ça là qui préparer la famille allié moko pas ça qui préparer déjà que ngana so bala mobali aussi ko famille ba lobi kolo mutu akobala mutu ye alobi ngana kobala na ngai yete et ce qui moi si on a aza sorcière c'est-à-dire abali on a butu te ozobala oyo lingaki na moi bolingo ezate parce qu'après si yo oya butu wana et les rapports non satisfaisants donc c'est là par rapport non satisfaisant c'est-à-dire vous avez passé rapport yo mobali aux en impuissance soit aux en éjaculation précoce kaka ndenge mwasi a commis déjà la sensation sensibilité aux osengai mbala moko yo kokota ka ozokota boye mbala moko yo wana okatani ok déjà etango yo kei ezo permettre yo ya ko comme asko mwasi atikali na posa pe de mois approche na ye ou azali démon soit un sorcier ou azali ko comprendre déjà ba makambo ndenge ezokende aye ko satisfaire ye na butu po yo zano incapable et yo moko pe olali mobali omona ke na moi boye ozana impuissance ozana éjaculation précoce mais na butu soko olali na ndoto ozo beta mai na ndenge film donc rapport penza oza kokuba yebaka ke ezali baporte oyo ekotisaka biloko wana nde yango wana le cadeau surprise ovandaki na yo moto akendaka lufu akendaka nini tututu osengaki ete mbala moko kaka ayeli yo ono nasombeli mbala moko te oyo yo mbala moko oyo yo osengi te bacado surprise wana il faut koyebake moto azokabela yo wana yo osengaki te obandaki te keno bon oko edenga te kosuanga te oui malamu mais osengi te eloko moko te mbala moko ekomi kaka mbala moko oyo nayeli yo oyo boye ezali basymptôme moko elakisaka déjà eloko moko boye les mariages en commission ovandi wana ono pirive na nga moko boye kutu alobi alingaka yo kutu tala boye pirive wana ye aza nendoki te mais pire petit ya mokonfi ya bazotindaka soki aza tchor aza ndoki un sorcier ye akokomiso mwasi na ye ya butu moto atindaki ye mobali ya moi c'est-à-dire mariage en commission faut kokeba biloko wana na yo mobali kotindaka moto kende kosala nécessité luka ata contact benga ye yo moko se fixer rendez-vous pesa carte de visite ekozala malamu mais kotinda kende betelanga alobi nini alobi kutu boye bosombela ye boye osombi opesi kende kopesa ye wana kutu alobi boye biloko wana mariage en commission eza biloko moko eza tellement difficile les habits avec les symboles occultés c'est-à-dire bilamba oyo eza na bacachet moko boye ozolata elamba eza na cachet basirene cachet moko boye oyebeli yango sans te cachet wana ozolata wana fo koyeba eza cachet nini olata elamba oyo eza na cachet moko oyebeli yango sans te eza maison moko boye yo lati kaka bakolo maison na ntango bamoni oyo aza mampe na biso oyo aza mpe kitoko kasi bakobanda koya te bango moyoya na bandenge na bango kokota mpe kosala makambo ka ndenge ezosenga wana bakomaka kopase rapport na yo na butu par rapport ya cachet oyo bamonaki epa na yo certain tatouage na nzoto na yo ovandi obeti tatouage ya sirene kasi basirene mpe bamoniki o membre na biso alingaka biso mingi oke na plage bien caché olongolaki elamba caché mpena basirene tatouage mpenza ya basirene na nzoto kasi basirene mpe bazomona opesa monde bakomi kolanda yo omoni bato ebele akomi na esprit ya basirene amidesine amisali boye jusque là kosokola na norme moto asokola moto akala te na nzoto oza nango oke komitika na plage ozosokola okota na mai osala baje bandeko neti baplace bamboka mosusu tozomona bake na plage proche ya mai bazopase mpe rapport monde wana bazaki mwa mwasi vraiment ndenge azosala yango mpenza asala yango bien mobali oyo mpenza asala yango bien kasi basirene baza na mai balati yo mpe bakomi koya kosatisfaire kosala banini barapport na yo ndenge eza na rituel excessive c'est-à-dire
sikokende moke moke oke na cimetière boke na kunda kokunda ebembe. Laissez les morts enterrer leurs morts. Bakufeli bakekunda ebembe na bango. Mais yo place oza wana moke moke naza na cimetière toke kokunda. Moke moke ya enami akufeli kende ko participer na veille mortière, kende ko participer na matanga tango batomboli corps bake nango na cimetière. Batia ngo na corbia lekei bake kokunda c'est tout. Donc okende ba cimetière no bakenda ka bongo ezala côté mais ça mabe makasi. Les morts ne sont pas morts. Na cimetière côté oke wana okende kutana na mobali oyo si akufa déjà oyo aza kuna amina ye moment na ye ya kokufa na ekokaki te amina eza na disperso azali kocircule kosillonne soki amoni mwasi ya kitoko yo koti na cimetière ke oyo azalaki vrai chéri tala photo na ye beauté azalaki mwasi kitoko kasi aza wana te olingi nga kasi akoya kokutu na ndako mpe bokomopase ne barapport mpe po benga na ye ekomosenga fo koluka un grand homme moto oyo aza exorciste oyo akosala délivrance ya makasi mpo na yo mpo ozala libéré. Jusque là les échanges d'habits bilamba na yo olataka opesi yango ndeko na yo mosusu alata ono opesanga na robi na yo opesanga na ojipe no wana olataki opesanga na plante na yo kasi ndenge obeti plante yango esepesi ndoko amonaki ndenge avandaki na balabala ke non elamba ebongisi yakangika foto elamba wana ntango yo oke na ndako ozoya elamba ozozongisa na kolo nango ntango ye azwi mbongo ya princine yango oyo okumba yango basukola yo ozongisi ntango ye ndoka komanda koluka elamba wana eza wapi ake omona yango na ndako place eza seke mwasi yango yeni kasi aye kokotela yo akomosala po esengelaki ya kosala wana baplante babijou ntango ezali kosalema esalemaka déjà na esprit ya séduction oza naturel otambola oza no bien kota na salon batia yo plante bima omona bato ne bakomolola yo obimi kitoko nani aplante yo obimi kitoko babijou na babiloko wana ti ezosalema esalemaka déjà na esprit ya séduction na kati na yango. Donc jusque là certains coiffures yo okende kokatisa bamarke mosusu ya baraze par exemple tozwa raze ya edingo ye aza na maison na ye siko yo oke okatisi marke ya raze wana jusque là bademo na ye soki baye kokota yo bakomi kosala koexerce makambo na bango epa na yo siko olobani yo mo moto obengi bango yo okatisaki forme ya raze na ye seko donc jusque là eza na bacachet mosusu ezosignifie parce que eza biloko mosusu ezosignifie monde moko boye donc omozwi moto akatisi forme ya nini ya tete ya cobra donc raze oyo okatisi ezosignifie tete ya cobra kasi sikoyo bato baza na club ya bongo bamoni oyo mutu na bango oyo mutu na biso ntango bakosala osini oyo ya bango oyo oza te kasi okumbami bakoma utilize yo bamo utilize na ndenge nyonso avoir les amis occultes amis occultes c'est-à-dire onga ndenge naza boye en tout cas so na yoki mutu wana aza maître nga na yoki mutu wana aza scientiste en tout cas nga na pusanaka mingi na bango kasi yo oza faible oza mpe na eloko te babanda koutilize yo par rapport ya bafere na bango na ndenge yango ezalaka bakomi kolala na butu bakomi koutilize yo kosalela yo na sens nyonso en tant que mobali ya butu. Donc d'office donc problème toza na yango ezali baporte mosusu eza ebele oyo tokoya kotanga mwangongo eza moke baporte eza ebele ntango ozali kovivre komitika te na makambo ebele ebele mpo baporte nyonso ozosala ya komitika liboso ya kolata komitika liboso ya komela komitika liboso ya makambo ebele ebele yebaka ke tolobaki eke eza vraiment mabe tolobaki kozala baami intime donc ami du même sexe oza oyo ndeko no ya mwasi bokamaradi na yo bosokolaka place moko bozopakola mafuta ya place moko botikali motakala ekotisaka mpe mari to femme de nuit tozala biso mibali tosokola kaka toza deja na retard ndenge tolo parce que ndenge balesibienne bazala c'est déjà baesprit ya bamari de nuit mais tozokende kasi ntango tozokende na badega oyo mari de nuit azocause okoya komona yango donc jusque là jamais mibali bakozala motakala place moko basi bazala motakala place moko ezala boza macamarade
ezala boza bandeko est impossible sauf moi sina mobali nde bakotikala mutakala parce que baza na moment kosala bolingo na bango donc oyo ezali nde yango wana bongo sikoyo neti na nyonso outi kotanga oyo otangi basine otangi baporte d'entrée oyo ekotisaka sikoyo soki sikoyo bato bazovivre moment ya dega nini oyo ekozaka na bafoyer na bavie ya bato vie humaine ya bato boye badega ezalaka nini vraiment badega eza ebele badega eza ebele ya liboso eloko ya koyeba mari to femme de nuit aza na zuwa koleka mobali oyo ya normal boye ntango oyo ozoboya mwasi nokuta pusa rapproche ya mobali mosusu te c'est-à-dire ye kutu alingi kutu te mobali mosusu azala même kozala parce que il faut koprovoke babiloko ezali difficile oyo ekopermettre que mwasi aza na ndako ya libala azala écarté na mobali na ye donc eloko ya liboso il va aller jusqu'à détruire ou bloquer les affaires du conjoint. Conjoint, c'est-à-dire, mobali, moi c'est à posséder. C'est-à-dire, na mari de nuit, affaire ya mobali, ils ont bloqué. Ce qui mobali n'est à posséder na femme de nuit, moi c'est à faire, avec ta copine, affaire ils ont bloqué. Il va aller, il va causer la misère dans la famille. Donc à côté de sa misère dans la famille, copie à mobile, copie à moi si nanda kuna bino et aussi m'a sauté. Ba copie baby. Bon ça là qui bien au senti pour faire ils ont marché sauté, ba kabongo ils ont cotaté, ba kamuté comme kilo. Et ba ka kenyo sautant ils ont ça les mawana, c'est que ils ali makambo ils ali ko permettre que ils aba dégâts oyo mari de nous azin ko causer la carte. Ayaga ko causer pe ba perte de biens matériels. Ce que sommet marchandise Joseph Volo yoka oba miba iko yiba oba mibi babuki ono na banda ko coopérer na mutu moko bome a détourner ngai ono na pesa ki biloko na ngai paki ngadi akenda teka aya mendenga kindeki akeli bela donc ezali ba perte de biens matériels ezali causé na ba mari et femme de nuit to ekozwa perte d'emploi ba longoli na musala cause ba longoli oyebite uti na ndako komika kano yo telemana kila na ndako tokobenga yo ozala musala mutasali likambo mutu mususu mutaza condamné za yo musali kufi perte d'emploi et tolubi ayaka pe ko provoquer ba accident pe ba makambe belé mususu oyo ya mabe oyo kanaki kutute na moral na yo donc d'office ezali ba dégâts oyo mari to femme de nuit ayaka causer surtout que nanga mususu mari to femme de nuit ayaka ko kotisa donc obscure intelligence ya mutu donc a longolio intelligence a commission sentimentale c'est-à-dire ce qui ezala lipapa ebimi sinon nazwa yango ce qui toza par exemple awa que non de komoko boya zo kende ko beta bali wapi ce qui bazo beta bali wapi fallait yo po mataka kana avion kende na mboka wana mo mbongo za nango ozo préférer ko kende ko sala biyenga oza même pas na mbongo na compte na banque oza même pas na trésor moko bozo permettre yo survie mais tant ozu mo mbongo moko bo moi $100 moi $50 moi $1000 o comme ko luka esila na lombango on créer ba porte moko boye ya dépenser pour na ngo tant wa osila moral ezongi na raisonna qui sont na $1000 na sombata moi un quart à parcelle il y a $500 mbongo tango sili nde okomi kozonga intelligence ezongi yo et que mbongo wana fallait na sala boyi et jusque là mari et femme de nuit ayaka ko causer ba dispute na bolingoto na libala ko causer ba dispute même na problème oza nango très simple donc o eza nango ki boko discuter na yango te mais bozo discuter na yango pe e causer mabe na kata bolingo na bino et causer séparation ya libala to e causer vraiment séparation ya li conjugale to makambo ebele na ndako na bino likambo ezalaki mokie o eza nango na compréhension mais incompréhension et kokota et jusque là tokolobaka ke mari et femme de nuit ayaka ko provoquer absence ya désir sexuel na couple boza wana mwasi azosentir so mobali na ye te yo mobali mpe ozomona so mwasi eno te sensibilité eza lisusu te boza na bino na ndako botikali bamaster e bokomi na bino bacamarade e
mari de nuit aya ko provoquer frigidité et pas ya mwasi pe impuissance sexuelle et pas ya mobali okomi impuissant okomi faible ozomela bakisa ndenge na ndenge ozomela bastimulant ndenge na ndenge soko omeli yango te mais ezosimba kaka te impuissance ekomi donc moi eza te nde ozokondane bakisi mosusu ke te ngai na meli bakisi ebele baastise ebele impuissance na ngai esilaka te ekoma chronique otikala koyeba te badoktere bato keono bango nde tandis ke faiblesse sexuelle oza nango éjaculation précoce oza nango impuissance wana oza nango eza causé na mari de nuit na mari et femme de nuit mwasi no soki aza possédé na mari de nuit yo mobali okoma impuissant soki yo moko mobali mpe oza possédé na femme de nuit impuissance to éjaculation précoce koyela yo parce que mwasi wana osala zuwa yo osangisa so nzoto na mobali mosusu to na mwasi mosusu donc d'office mari de nuit to femme de nuit ayaka kokotisa insatisfaction sexuelle inexplicable dans le couple malgré baeffort oyo okosala osentir ozotonda lisusu mwasi te ozotonda su mobali te mposa na yo fale rapport kaka nde ozomona mobali akomi kuna mwasi mobali akomi na infidélité c'est-à-dire auti kobala aza na mwasi na ndako me kuna alingi mpona nini insatisfaction ekoteli to mwasi aza na ndako ya libala akomi na magui ya koyiba mobali na ye kosala su babolingo mosusu libanda mpona nini jusque là azotonda susu rapport te soit mwana mwasi moko akomi na 4-5 mibali ono te ndenge eza na oyo nde asombaka plante oyo nde asombaka mapapa afutelaka ndako oyo nde asombaka saki ya loso azosala yango na volonté na ye te kaka moko wana aza ne akosatisfaire ye mais aza possédé na mari de nuit nde azali kokumba ye na sens wana et mari de nuit ayaka kokoze mpe mort ya bandeko oyo bazovanda na yo donc le mari de nuit peut causer aussi la mort de toute personne qui se lie à vous donc bato oyo basalisaka yo baedaka yo ere moko mo enveloppe ere moko oza na problème okututi ye apesi omo epakolami akoboma ye facilement et c'est pourquoi omonaka mingi bato oyo basalisaka bato na bafamille baomelaka te la plupart moto aza maboko kofungoma asalisaka mingi tututu miniti moke alongwe parce que bademo oyo tobengi mari femme de nuit bakataka bango na lombangu mpona koya kosala ke yo moto bazali kosunga ozala toujours na souffrance mpo ozala na gauche droite ya kosala makambo neti et mari de nuit to femme de nuit ayaka kokoze bamaladi chronique na nzoto ya moto omeli kisi oyo esimbi te okende na hôpital libo esimbi te kokende awa esimbi te c'est-à-dire maladi ekomi chronique mpo ye posa na ye ozala kaka na AVC mpo mobali na yo apasaka so rapport na yo te baye koprovoke maladi moko boye koloni kute koma mokongo mobali ameka mwa rapport moke kaka mokongo koloni bavante boye maladi ekoma moke baopere yo moke baitotirbe yo moke basala boye mpona nini maladi ezosila te eza cause na mari de nuit to femme de nuit oyo yo ozali na yango et faut koyeba ke mari de nuit to femme de nuit ayaka kokoze lisusu stérilité c'est-à-dire ozoluka mabota ezoya te à la veille des périodes de fécondation l'homme n'a plus de semences à donner c'est-à-dire mai ya mobali baélément oyo ebotaka eza lisusu te mpe mai ya mobali ekomi mai ntango boti kosangisa nzoto soki yo ndeko mwasi otelemi ozosentir sperme ya mobali ezokuli na makolo c'est-à-dire oleki evanda na kati ekomi kokuli na makolo mais moment wana soki eleki nango vraiment ezongi nango normal soit badispute ekoyela bino na moment oyo fécondation ezosalema yo mama okomi na moment ya fécondation koswana ekoti mpo moko parmi bino aza na kanda eke bopase rapport te mpo zemi ekanga te donc jusque là badégâts mosusu oyo yaka kokoze le célibat prolongé ndeko akomi na 40 ans abala te ti lelo okomi na 45 ans ozoluka libala donc jusque là eza difficile tala bambula okomi na yango okomi déjà na 28 ans okomi na 35 ans 40 ans yango ezokotela yo
obali nano te po mari de nuit akanga yo na libala ye azwa yo ya ye ndeko mwasi ti lelo ozobala te ndeko mobali ti lelo okomisa na 45 les années ti lelo obali nano te okoluka obala na mbula nini bongo soki moment na yo akotika mokili to okokufaka par rapport à destin na yo okufa na 50 ans okomisa na 45 les années okobala quand okobota quand okobokola bana wana quand c'est-à-dire mari de nuit to femme de nuit akanga yo nde akomisi yo lourd libala ezoyela yo te célibat prolongé tolobi ndenge ndeko olobaki wana balesbienne tolobi na problème ya homosexualité mibali bazobalana baza possédé na bamari et femme de nuit balesbienne wana baza possédé po mwasi na mobali na mwasi sensibilité eza phase na net. Mais docteur na nyonso solobana lelo tomona ba église ebele bapesi yango nzela bazobalisa yango ezali ba église ya diable wana diable nde aza na kati parce que ezali ba œuvre au satan azali komettre na mokili jamais mobali asalaki soki nzambe ayebaki ke mibali fo babala alingaki amultiplier kaka ba adamu ebele mpe atini ba œuvre balinga basalema mpe te mais ayebaki déjà que non mwasi na mobali il faut basanga asalaki bibwele nyonso mibale nyama nyonso mibale banzete nyonso zoko sali otala plus ou moins za mibale mâle et femelle nyonso balobi o eza mâle o eza femelle jamais ekozalaka femelle na femelle mâle na mâle siko docteur bolimisi moke ndenge outi kotanga babiloko ba mari de nuit banyonso wana est-ce que na ndenge mari de nuit ayaka mingi souvent na butu papa est-ce que ekozala pe zemi physique boye pe ko arriver pe oui que libumu ekomi koya bakomi kotraite yo ekomi lokola site abdominal bakoluka kotraite yo bakokende na échographie eloko ezomona na kati te to musuni moko boye ekomi dans l'esprit comme si myome comme si vibrone na kati ya libumu na yo e mosusu omoni ntango akufi libumu ekiti donc bazemi ya butu ezali kobotama mpe ezali kozwama mpe c'est là homosexualité nde tolobi wana ezali vraiment symptôme ya mari et femme de nuit balesbienne ono bapede tututu baza possédé na demo oyo babengi mari et femme de nuit nga naza mobali nandima mobali ayebanda kopase rapport na ngai na anis impossible yo en tant que ndeko mwasi mobali moninga na yo mwasi ake kosomba peni puis eloko eza na forme ya peni abanda kokotisaka yo yango de sens ke akomi mobali epa na yo wana toye koloba mari et femme de nuit ayaka kokotisa impolitesse colère sans raison epa ya mutu omoni oza na mwasi bobandaki ne très bien mais mwasi akomeli yo na ndako empoli mawa azobanga yo lisusu te azomona mipaya baza na ndako na yo te azomona même pa bandeko na yo azomona même pa bacamarade na yo azorespecte kutu place boza te azotala titre scolaire na yo te azotala kutu bokonzi oza nango te pete na yo te azotala kutu valeur na yo te eza cause donc mari de nuit nde akozaka biloko wana na ndako mwana no azalaki na respect tout d'un coup mwana akomi impoli te anka yo olobi ye pa peli na ye na ndenge na ye ata bapara bolobi bobomelanga moto donc yebaka ke soki omoni mwana akomi na impolitesse makasi omoni mwana akomi insolent total eyebaka ke bacolère sans raison yebaka ke aza possédé na mari de nuit e bandeko mosusu okoya komona akomi na esprit avis ya koassassine mobali na ye kotia ele poison to kokende koyebisa bacriminel to koyebisa bakuluna baya baboma mobali na ye mpo yatikala libre ndeko oyokana libaa ngai yo nakoyelo bakuluna baboma ye mpona yo ozoderange vi na ngai nazomona libala oyo eza passe-temps awa yo okoba ozolekisa nga ntango yo fona elimine yo mpo nga nazala bien donc jusque là soki ozomona biloko wana ezali badega oyo mari de nuit azali koprépare na vie ya mutu na bacouple mpe na bandako donc bacause mosusu eza ebele ntango eza mokuse
tokopesaka bino numéro na biso ntango nyonso bobenga biso ekozalaka malamu bozwa biso mpe toyebana na kosala baintervention kosala badélivrance mpo na bino vraiment baproblème na bino ekosila mpe komona vraiment baaffaire no ekomi kotambola lisusu parce que bandeko ebele bozopesa mbongo opesi mbongo epa motu moko boye mpo baaffaire no ezotambola te mbongo wana ekei baaffaire na yo tisika sikoyo ezotambola awa te keno aliaki ngai mbongo ayebisaki ngai nasokola mai boye ayebisaki ngai nasala boye ono kutu ya kosala bapriere baaffaire na ngai etambola keba mari nenu oza nango ye nde abloke baaffaire na yo femme benu oza na ye ye nde abloke baaffaire na yo mari de nous aza na mwasi na yo ye nde abloke baaffaire no papa jusque là luka ozala traité ozala soigné et spirituellement et que makambo wana ekosila mpe baaffaire na yo ekomarche na ndenge ya malamu. Docteur tozolanda na bokebi mwa mutuna eza boye na babilo nyonso totanga bacause basini nyonso opesi biso oyo elakisi ya mari deni soko bato baza na ka wana soki balobi baluka yo estce baka wana ekosila mpo lelo baventire bakóma ebele estce baka wana soki bato baconfie mpa na yo na baka oyo outi kotanga bamari deni délivrance wana ekosalama ndenge ezala naza exorciste donc so nalobaki exorciste na terme na yango vraiment tozali bato tozali kotelemela donc naza moto na telemelaka milimo ya mabe oyo pene okanga kobengani na telemelaka yango ezala force ya famille na bino ezala ono ya mai ezala ono ya cimetière ezala ya zamba ezala o force nini ya molimo oyo ebloke yo na makambo na yo ngai na kotelemela yango makofi na ngai eza prêt ya kobunda na molimo wana eyo oza libéré mpe oza protégé sans problème donc jusque là mosala oyo lelo nde yo ozoyambi nga na plateau mais nasali déjà 18 ans bana nabandi mosala yango nabandi yango kala mpe soki tozwi batémoignage tobanda kokotisela bino c'est-à-dire chaîne etondi chaîne etondi donc sikola nyonso ozotanga wana bamai basimete se yo mpoza moto amondu wana mpo nayo balobaka soki ava okanga milimo yo mpe fozala moto akuna mpo okanga yango seke nzambe sikoyo nzambe mpe aza ya mai mpo bato balobaka milimo ya mai eza yango nalobi milimo ya mai milimo ya nani jésus ntango atelemaki atelemi likolo ya mai stop mai okeli moïse liboso ya mai abeti nzete efungwami eza force divine te esalaki ezali force ya nzambe nde esalaki mai efungwami peuple ezali bakatisi elelo peuple na nzambe bakomi nde kocroire soki miracle ezosalemaki ezali bosatana nde ezosala yango loseke moïse ntango autilisaki bateau de commandement na ye abeti na se ebongwami nioka seke azalaki magicien. docteur sikoyo nde toza awa bato ebele baolanda biso baza mosika baza na baproblème oyo apart nani okoti makambo ya molimo oyo na profite mpe nakota mo eloko moko wana mpo okoti da makambo ya molimo mpo namoni ofongoli chambre moko wana yango nga mpe nalandi yo libanda bato baza na baproblème ebele bana poto balelaka baza na baproblème ya mikanda baza na baproblème ya misala baza na baproblème ya basi na bango baproblème ya bafoye baproblème ya bacouple na bango baokutana nango soki bapesi yo confiance na mosala moko boye libanda opapola yango mpe wana eza makambo mike wana eza makambo mike parce que mosala ya molimo eza mosala na biso tozali kotelemela milimo ya mabe mpe ndenge tolobi demo nde azali koatake yo c'est pour cela balongoli yo na mosala okopesa confiance na moto moko boye apesi yo mbongo opesi ye mbongo na yo jusque là demo wana azoatake yo aza kaka ye asali pratique na ye selo astisi oyo aza nango akoki kozongisa na mosala te. Docteur Alain Bongo à part bamakambo ya kidocteur namoni kota baspiritualité ozali ntango olobi déjà kobengana milimo abe kokanga seke oza déjà mutu ya bon nayebi te nga na bengo mutu amondi to na bengo mutu nini nayebi te yo monde mutu yebi place ozali nga na watunaka mituna bana poto bazali baolanda yo baza na baproblème ya misala baproblème sérieux ya mabota baproblème à part no baproblème balagbe baproblème spirituel bana poto bazoyoka oyebisa bango nini
na lobi wana so na lobi ke non nga na zo telemela milimo mabe ko bengana yango pe déjà muto aza attaqué na esprit impie makambo musala balongola ko na musala po parce que femme de nunde azali et provoquer que balongola na musala so tango yo longwe na musala muto akosala astuce na ye po azo so na musala demo wana azakaka et ko persister pe kozonga te et ko senga ko bengana d'abord demo wana donc ko kota d'abord na purification après purification to ke ko sala ko astuce o permettre et ko permettre yo o récupérer musala soit ko endommager musala na yo o yebebaki soit ko zongisa yo na ba réalité ndenge yango ezosenga makambo no ezonga na ba valeur ndengo banda ko sala liboso ko pine banda ko tambola te ba marché na yo ebanda ki ko biloko ne banda ko tekama ezotekama susu te ekotekama na ba norme nango parce que demo oyo afrinaki aza lisusu te eza lokola bido etoboki mai ezobima obambi lidusu seke mai ekobima lisusu te donc ndenge olobi wana oyebi esika toza te mokili nde bazosala confusion peuple na nzambe baza so na confiance na nzambe te bazomona ke miracle soki ezosalema c'est que eza magie miracle soki ezosalema eza esprit satanique miracle soki ezosalema eza maison moko boye donc Jésus likolo ya mai atie loboko mai etosaki ekalime Moïse liboso ya mai mer rouge abetaki nzete na ye mai efungwamaki e ndenge ezana maloba oyo tozoloba donc ntango miracle ezali kosalema c'est-à-dire ezali nzambe nde azali kose manifeste kolibere population na ye na ngonga na ye na moment oyo alingi soki nzambe asalaki na kimbangu soki nzambe asalaki na Moïse soki asalaki na Élie soki asalaki peuple apôtre to nani oyo utilisé nzambe aza toujours ko exercer ba makambo na ye ndenge elobami et que ebele bakoya donc de temps en temps tozoya pe bakoya na sima na biso ba o ba ko délivrer pe ba ko sala susu ko leka biso mais jusque là tozana ba force magique te o biso tozo utiliser force ya nzambe o ezali force tranquille o ezaki tango to telemeli milimo wana etosi parce que nzambe ya ande azana temps ya ko telemela milimo ya mabe pe etosi ebimi parce que te tozawana yo za demo na demo soki bakutani babetani o aleki force et batikali ka bongo libende na libende okosude bango jusque là libaya ko beta sete bakuti voilà biso toza même na ba esprit wana te biso toza nzambe biso ne toza na temps ya ko combattre bango pe ko beta bango pe ba libérer yo na bataki nyonso ezo attaquer wana mari de loko ya lisusu te mabe oyo ezosimba sala wana ekosalema susu te pe makambo nyonso ezo déranger musala na yo oyo nyonso obebisa foyer na yo kozongisa foyer na yo na vie paisible makambo tututu affaire na ezala stable tokorépondre yo mpe tokosala yango mpe na kimia nyonso sans problème mutu moko abina tu na yo alobi ye aza na France mais baza na problème na mwasi na ye babota na ye po mutu moko aza na mbongo ebele abotolaki ye mwasi na ye mwasi na aza na Italie est-ce que ye aza na posa mwasi na ye soki alobi abenga yo apeso confesse est-ce que libala na ye mpe kozonga très bien nzambe nde asangisaka bato oyo asangisi moto akokabola aza te mais c'est comme tozobatama na nsima kombo ya nzambe otanga komboko mingi nazobatama te biloko tozosalela eza nzambe banzete oyo biso tozoutilize bamakasa tozosalela ezanga te moto nasala yango eza ya nzambe nzambe nde moto akeli yango azwi bapouvoir na ye atie kati na yango oyo eza plante spirituelle tozwi baclou de girofle tozwi bafeuille de laurier tozwi plante oyo tobengi nani bakalasha tozwi babiloko ebelebele oyo nyonso tozoutilize eza nzambe nde moto asalaki yango azwi pouvoir na ye atie kati na yango alobi ke moto azoutilize yango seke akozwa valeur oyo bavaleur thérapeutique oyo eza na banzete wana ezali bavaleur oyo nzambe nde moto atie eza ngai te eza koko na ngai te eza mpe maison oyo ozoloba te kono par exemple bamaison nde toyokaka wana eza nzambe moto akeli mokili na ye azwi nzete oyo akeli yango atie pouvoir nde na kati na yango le pouvoir oyo atie na nzete wana c'est-à-dire biso apesi biso connaissance donc apesi nga connaissance ndenge nini na koutilize yango esprit ezodérange yo mpona kobengana yango ezosenga na utilize telle marque de plante c'est-à-dire na koutilize plante wana demo wana kimi parce que
na kati ya plante wana ezali plante moko eza na force oyo nzambe atiaki force contraire na demo wana ntango ye ayoki eloko solo ya eloko wana akokima ntango yo otieli yango na mai akoexerce surti c'est-à-dire ngai te moto nasali mosala ezali nzambe nde moto azoexerce kati na ngai po ye nde apesi ngai sagesse to connaissance oyo ngai nazali koaplike wana c'est pour cela nazolobaki nzambe nde aza na pouvoir wana matondo mingi nayebi tozalaki wana bobandaki kolanda biso tozalaki na docteur Alain Mbongo moko ya badocteur minene na kati ya boma aza mpe na centre traditionnel village de nos ancêtres ainsi bolandaki biso na baémission tozosala na docteur Alain Mbongo bamituna na bino botuna bokomante bolike bopartage baémission oyo baoyo baza na baka oyo docteur Alain Mbongo aza wana soki bobengi ye akoyeba kosala na basolution akopesa solution na baproblème na bino nyonso na bandi tokomi presque na suka ya émission na biso docteur Alain Mbongo okopesa numéro na yo mpona bato oyo baza na posa koluka yo baluka yo na mot de la fin nini okoyoloba mpo tokomi na suka oyo nakoloba ya suka te mpona lelo voilà mpona lelo tozocontinue basécret eza ebele tokofungolela bino mpo oza na ndako oyebaki te ke makelele botiaka na ndako na bino ezaka demo ya mari deno akotela bino oyebaki te eke balongolaki o mosala briskema ntanko banda kolota bandoto ozosangisa nzoto na mwasi tout d'un coup mosala ebebi kaka ndenge ozwaki fiancé oza na ye wana affaire no esimbaka su te ozalaki na image kutu te ke fiancé na yo aza possédé na mari de nuit nde ebebisi yo bafaire donc problème toza nango tokofungolela bino basekret ebele koyebisaka bino ke toza wana prêt mpona kosala badélivrance mpona bino en tant que exorciste c'est-à-dire un intercesseur ya kointercéder mpona makambo na bino kodeloge bademo oyo bazoatake bino na misala na bino na banzoto na bino na bandako na bino mpe bakolongwa soki obengi biso na 00243 81 33 90 989 00243 81 33 90 989 soki obengi biso na numéro wana na whatsapp okozwa biso soit na paie normal okobenga biso na 00243 85 05 48 110 soki obengi biso na banuméro wana vraiment bokozwa biso donc en passant na apesi bino nyonso oyo bozolanda biso bambote ebele babipai nyonso bozwi biso nabosani mpenza te yanga vraiment ya motema oyo alandelanga mpenza mingi mama Kadidza Mukau Rebecca ye nde vraiment mwasi na nga ye nde asalaka ke nga nazala ye nde vraiment akambaka ngai par rapport ya baswe nyonso mpe bana na ndako Ismaël Aisha na Ibrahim Mbongo vraiment yango wana mpe badocteur mosusu naza na bango parce que naza na centre monene nazanga moko te na centre naza na docteur Matumuna naza na docteur Matuvanga naza na docteur Angi naza na docteur Ramazan toza na bango mpe toza na bainfirmier comme toza na bango bainfirmier oyo batangi parce que epa na biso tosolutionne médecine traditionnelle médecine moderne na exorcisme na kati donc soki oza na problème ezosenga tonga seke okozwa tonga soki ezosenga problème ezosenga astuce tokosala kisi ya bokoko topesi yo omeli batizane na biso soki esengi délivrance tokotelemela mpe problème na yo tozwi yango solution mpo toza na centre monene na Congo central précisément na province ya Congo central précisément na ville ya Boma na commune ya Bomabungu na kilomètre 9 wana soki oluki biso vraiment okomona biso tolobi te ke so tolobi makambo ebele inime yo meka biso yo okopesa témoignage na chaîne mpe okopesa témoignage na bandeko mosusu oyo oza na bango donc biso toza wana prêt ya kobunda vraiment makambo na ye matondo mingi ezalaki wana babino docteur Alain Mbongo docteur traditionnel oyo aza na posa na ye numéro na ye yango wana tokomi numéro na ye alobi bobengi ye bozwi bacontact okozala satisfait na baproblème na bino
tokomi na suka émission na biso bo continuer kolanda émission na bino tolobela bonzambe bo continuer ko partager bo liker bo partager bo commenter émission na bino yango chaîne na bino yango bo s'abonner massivement na chaîne na bino Facile Officiel TV bokozwa ba émission bokozwa ba gag ba émission belé to bisaki bino to kokende partout na Congo central to kokota to koluka ba grand gourou to koluka bino ba maître o ba koya na solution ba problème na bino nyonso bozana na bandako biso tozana toza bana misala na bino tozo sala kaka musala poto la kisabino batu boza musika boza libanda ya mboka boyeba nini oyo ezolekana na mokili boyeba ba condition de vivre ya batu nyonso ndenge ezoleka na bonzambe ndenge ezotambola na pesi nombo te bino bozaki partout bo disposer ba méga bo disposer ba connexion na bino pona kolanda biso na émission na biso tolobela bonzambe na sima caméra ezalaki bongo Gloire Ngindi présentateur na bino émission ezalaki Alexis Mananga na Facebook Alexis Mananga numéro na biso ya WhatsApp ezali wana ya émission bo commenter oyo pa komona ki azana posa soutenir émission bo soutenir biso to kende partout na ba mayombe na ba tchela na ba fin fond Congo santé to tambola po to pesa bino ba information na bandi to suki wana d'ici là portez-vous bien à la prochaine fois ciao.